Salut la famille, c'est toujours Guilmas, ange de lumière, oncle correcteur. Je suis là pour vous dire qu'il y a de la vérité. Bon, tu as titre, titre ça déjà wana. Ba vérité, faut être qu'elle a toujours vérité, nakolobara toujours vérité. Ba bien fait toujours ba musicien des aliawa. Alors après semaine moko, semaine mobimba, depuis album, y a Inosbi Mortel 06 et Bimaki. Nayel sika kosala pour deviner ngai surtout ko comparer ango avec nzoto ya Fally Ipupa na bokoko ya roga roga les mêmes missiles et ben déjà semaine moko après boya koloba suna loba kite ya ça fait des jours depuis album Inos Baby Maki le 26 Le 28 après deux jours, non, batu babandi kosala émission ya koloba album ya Inosbi esimbite babandi kosala campagne de stabilisation. Surtout bande konanga balobelaka Fally, je ne pense pas que Fally azalaka pe kontaire boza ko loba biloko ya boye. Il faut koloba les choses telles qu'elles sont, soki boza vraiment ba journaliste ya solo. Il ne faut pas koleka kolo, ce n'est pas normal koloba album ya mutu esimbite da deux jours. Deux jours album esimbite. Ndende kona biso moko boye komone kiminga soki beve. Aza koloba za journaliste, mais deux jours aza kosala déjà bila koloba nse album ya Inosbi esimbite. Ce qui est méchant vraiment attaque journaliste. Ba journaliste nyoso ya Congo, boba lobelaka musique. Nyoso baza lobela musique ya Inosbi te. Ba baza koloba baza koya kolobela musique ya Inosbi mabekaka. Ce qui n'est pas bon. Boye bi bien ndenge zalaka eri batu ba clash kotaka, mais ce n'est pas bon. Il faut ko promouvoir ba musiciens ya Congo. Makambo Inosbi ya sali na album oyo, bota la so eza kombe de musiciens ba tiaka ba nzembo album mobimba ya audio ba tiebo pe batu baza ko télécharger yango, baza ko yoka yango. Batu baza koloba na bambuta likasu balikaki na tele ko denigre album koloba ke batu ebele basala ango saza basala ba album sa fit. Ce n'est pas Inosbi bao basala yango botala bazalaki na te, na tani na moma nini moma wana na moma ya lelo ce sont des choses différentes. Il faut ko sepela pe ko louer ba action ya mutu soki a mérité yango il faut ko pesa yango. Lelo ne ko sala moi analyse entre Nzoto ya Fally Ipupa, Bokoko ya Roga Roga, na Mortel 6 ya Inosbi, ba generique misatu wana. So na bandi na ndeko na biso, Roga Roga, par exemple, le missile. Mutu oyo, alongoli kaskete ya ba fanati, ya kifanatisme, alingi ko loba bosolo, alingi ko loba miziki, na ndenge aza komone la yango. Roga Roga, il a resi, a cible oyo, atiela ki penda nini, Mnini lisasi asible yango abeti yango pe bien album e nzembu na esoki botali point de vue chorégraphie mutoki koboya te image mutoki kolobate soki boyoki message na kati message za penza penza te mais soki bomoni nini structure ya nzembu ba makambu nyoso eza kitoko makasi totali sika kote Nani soto zongi kote ya Fally Ipupa na ubanda koya na zozonga na zokota na zozongaka. Tozongi kote ya Fally Ipupa bimisa ki nini nzoto. Clip ezalaki bien. Image ezalaki bien. Message ezalaki nango bien. Mesoto compare message ya nzoto na message ya bokoko. Bokomona ke bokoko kote image, kote danse, kote message bokoko. Eza mwa li, eza likolo koleka nzoto ya Fally Ipupa. Na yebite soki Fally asalaki yango po, aza ko prepare album yango a retenir nano souffle po abimisa album na avec beaucoup d'énergie, to yebite. Avec force yo to yebi ba nombre ya ba abonne ya Fally Ipupa maka, mdenge sale maka, nzoto pe kote téléchargement, ndenge to yebi, eza baza penda ko téléchargement, yango te compare na ndenge ya kimunene ya Fally Ipupa.
wana za poe mususu paske naza kolobe la raka banzembo wana sako kene na makambo ba telesharimana ba vi tozo nga sika kote ya inos bipe a un moment donné avec générique na ye yanani ya mortel 6 pona nga mortel 6 soki totali nenge na uchi kolobe la bango nyoso kote kote inos bi na mortel na es mortel 06 na koloba inos bi c'est un artiste, c'est un, le seul musicien où il est capable de mettre la biso message éducatif en même temps na danse na katia générique. Tomona yango kala, mais message oyo a envoyé na katia générique na ye oyo mortel 06 oyo aza na mato ya koyoka azu message na kati et puis atie pe danse na kati ma même temps. Boza koyoka message ape boza ko bina. C'est la même chose oh pe la même façon, même conception inosbi aza ko mema chaque fois aza ko me bimise la biso ba générique. So ito landi yo pe ezalaki na message moko kilo na kati avec danse. Boyebi ba challenge ndenge salemaka. Tozwi nzembo lokola olandi message oza na kati avec danse. To zongi lisusu tomati na meme. Boyoki message, boyoki ba danse. Bota la kape ba video na bango nenge sa. Inosbi asalaka. Video, choreographie. Très net, très bien. Nyo seza chronometre. So to zongi pe sima na banzot na banzembo lokola ozo beta mabe. Bota la nzembo, boyoka message. Boyoka bota la pe ba choreographie na ba clip. Tolo baka makambu na tina. Lelo sikaso na zwi lo, nzembu lokola mortel 6 clip oyo inosubi azako sala c'est un homme na d'abord c'est un musicien innovateur azamu to sala ka ba innovation makasi soki to botali ndenge alati eza eloko muto azeko kana te alati neti batu ya ba bible batu ya ba film ya kala message moko kilo eza na kati wana toko banda ko décoder ngo chaque jour maleme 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 muto landaki ba video nanga passé ayebi de quoi naza koloba ayebi nini ayebi nini nini nazoloba a partir ya makambu oyo na lobaki na ba emission misusu soki to yoki sika stricture stricture kaka nga nazolobela soki to banda to zona no esprit ya kufungola ya kufungwama toza la batu oyo toza na esprit ya ko analyser makambu tolobaka makambu te pona sentiment makambu pona sentiment zo simba lisusu te ata so tolobi makambu ya sentiment ba fan ba spectateur ba baza koyoka biso ba yebe sika nini toza ko beta kama mabaku jalousie e komi mingi na musique na biso ya Congo surtout bato baza ko bebisa makambu ya musique eza ba chroniqueur soki asi a yebi ke ba waro batu balandaka ye il faut sepelisa bango kaka akobanda koloba ba n'importe kwa pona ko sepelisa ba waro baza ko bosa na ke baza ko bebisa pe ba makambu mususu baza ko bebisa ko détruire er baza ko sepelisa batu sa ko loba vérité za ko détruire eza na ba ope baza ko linga kaka balobela ka bagolwa kaka bien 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 soko bemeli bagolwa makambu o bazo linga te bakomi ko finga yo pandake ba vérité nde toza ko linga koloba ka yango nani mutako boya bokoko ya roga roga leloki eleki eleki nini oyu eleki nzoto ya falipu kote makambu nyo soki to lobi penza verite bokoko ya roga roga eleki nzoto ya falipu cela ne veut pas dire que roga roga leki fali na makambu nyo so mena nzembu oyu roga roga anya anya anyati falipu soki to cheska ban trois titres wana place moko to che penza roga roga nzoto ya fali pupa et puis nani mortel 6 ya inos bi batu nyoso bazako loba ezanga ite batu nyoso bazako loba ke mortel 6 eleki yango roga roga sike loko mortel ke koleka ngo kote choreographie ya inos bi choreographie za ndenge mususu za loko mususu badase na ye faso azako satia ba break na musique na ye ezanga ndenge mususu pi et puis message oyo inosubia za komemela batu ba message oyo toze koyoka ngo kala yango tokomi koyoka lelo epa ya mwana muke akomi ko beta mbunda bakolo bakomi ko bina boko boyoka ba generique batu lokola ba inos ba seleo ba generique moko baza ba betize kaka na kati ba nzembo oyo vibrator ba musi ba betize na kati ba mzoto ba deplika musi ba generique ba nini ba o mususu ba betize na kati na robino mundibu nyoso ba betize
soki to bandi kolobela makambu ya bêtise to okuta jamais inosbi na kati inosbi aza koyemba makambu aza komemela biso penda ba éducation musique éducative et puis ce muta lobi boy inosbi aza komanke ba tu respect inosbi aza impolitesse za kana biloko ya boy elle muta aza koyembela ba tu penda ba nzembo lokola Olandi banzembo lokola meme banzembo lokola mortel si surtout générique oyo bolo bakeza mabe so muta lobeli ye boy ayo komi bazako somba yo bazako somba yo so muta lobi ba vérité abo bino pourquoi bolinga kati bino batu onyo so bozaba contre molema contre succès inosbi mwana zako beta makambu naye azako leka zako beta bazako yo kayé motema mabe motema mabe motema mabe motema mabe mutu ale kapenza asala emission un journaliste congolais ale kasala emission ke esimbite yo esimbite esimbite na likamboni wapi nde omoni ke esimbite semaine moko bokomi ko jije album ya muteza mabe semaine moko pendant que tozana ba système a fait tozana ba na période ya festivité batu ebele baza concentré na makambo ya famille awa makambo ya festivité esili awa makambo ba fête esili totala sika soki promotion kozala to kozala nenge nini puisque ba musicien yo son misa tunauti kolobela ezana bo déjà ba bimisa eza presque un mois plus de un mois déjà c'est le kaki mais mutoza na semaine moko boza ko juger ye yango sika to pesa pe ino subi un mois avant to bana ko pesa sika ba jugement awa to komi tozo ko sala po ya observation tozo ko observer ndenge musique eza okende ndenge baza ko yamba ndenge batu baza ko sala ba challenge tozo ko mona eza ko ya bien ça ça eza ko kende penza kitoko na ba Instagram ma ino subi bozoka ba musique bozoka ba bozota la ba challenge makasi makasi mais to pesa e semaine moko poto sala sika bila to ba presque bila ko tala soki album ko évoluer to ndenge nini mais avec motema mabe omoni mutunda 2 jours abandi ko leka solo ba album ezo simbate mutu mobimba ezo album ezo simbate pendant que bato ebele bato nyoso bazo mona ke album ya inosbi ezo simba za ko accrocher bato bazo sepela deja nango na semaine moko ba nzembo ezo leka plus de 200 000 vues na ba audio kaka semaine moko et puis bozolo ba nzembo na ezo simbate ba nzembo lokola buchu ba pota la yango ba audio nango ba dédié banzembu banzembu zebele wana boto tozo ataya ko ya ba totika ba critique ya pamba pamba tozongela nanu ba vérité poto ye ba vraiment soki nani azana nani boto zongela no ba vérité to bana ko lobaka ba makamunenge ezali banzembu lokola ba buchu edié adieu tok tok Naomi Kembo banzembo wana banzembo za ko ozomona ba challenge zo ko travailler za ko kende na ngobie oyoki ngo na ojo na YouTube kitoko oke na Insta nani na nini na Spotify banzembo e bandiko décoller banzembo e bandiko décoller puisque bobo sana teke batu bazana ba festivité yango zo sala ba moi jar na fali poupa baza ko télécharger nenga ba télécharger ka été aza pe na diminution botali pe boko ko peza ko kita inosbi aza a peine ko bimisa nzembo bo pesa yeta olia ko leka deja bandi ko sala campagne de stabilisation bo pesa yeta soki asali ba pique bolobi asala ka ba pique asali pique te bolobi asali pique te bino bolobi asala nini bolingi asala nini et puis atikala jamais asala ka ba tike na ete bino nde bomema ka ina ba biloko wana pandaki aza mutu moko aza ko innover aza ko sinover na ba makambu na ina ndenge na ye. Alors nga Gilmas na lobaka toujours ba vérité, pe vérité nange fwetika la toujours vérité. Gilmas o aza kolobela bino, alingi bino, na souhaite bino penda bonne journée na ba bonne ba o baza kolananga na pokwa, on est ensemble. Bye.